sekele ya libala ba mama. Moi si normalement faut chocolat 3 fois par jour. So ipena ekoti yo. Faut sentir. Na pena linga pena ba bora gaya, nga linga ba trombone. Bon attendement, on vit une excellente méditation. Maintenant, je vais vous Rolanda Bisso. Bongo, votre humble serviteur. Et dit, Dieu me frappe encore. L'homme qui a l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. Combattu, mais jamais abattu. Imité, mais jamais également. Se ressemble avec les autres, mais on n'est pas identique. Par rapport à l'image, vous s'abonnez massivement à docteur Hakim officiel. Si tu n'es pas dans l'idéologie, parce que quand on a une cause des arrandés, la grande cause des arrandés, les missions éducatives, qu'on l'a qui ça. Comment maman va vivre ma papa là-bas. Dans le foyer, dans le couple, dans la Palestine. Conseil, il y a des maladies incurables. Et mourir, il y a une maladie incurable. Au myome, au prostate, solution de la cas. On peut s'abonner massivement. La émission à danger, la télé-réalité à danger. La plateau, on a des jours de frappe encore. L'homme qui a l'image de Dieu, dans sa bonne année de moi, c'est la combo ya Jenny Molopo. Prochainement, dernièrement, on a la Kisaki. Comment moi, c'est à cause de la papa Rambek. Pour toujours, ça va amateur. Mais ça va professionnalisme. Professionnel. Alors, qui ça qui professionnalisme, mais comment maman a eu qu'on va dans la papa, dans la relation amoureuse, dans le bec. Il y a une continuité. Il y a ma solo. Il y a mes une semaine prochaine. L'autre solo, il y a me expliquer dans le couple. La relation sexuelle entre la femme et l'homme, en tout cas, pas trop de commentaires. Dans ça, déjà, Jenny Molopoué, Jenny, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Bonjour, bandeko nangai. Lelo nga mama na bino na ye lisusu. Na ye ka pona kote ya bino kaka ndi na lingaka. Na bongisa bino po bino boza malamu. Mbala sima na lobelaki makambo ya mbetu ndenge mama koko sepesa pe mobali ndenge nyoko facilité pour avoir tâche na ba position ya mbetu. Lelo vraiment na ye ba mama na ngai po na bongisa bino. C'est ya mwasi, libolo ya mwasi mama. Mama, na ye penza lelo pona kolobela bino libolo ya mwasi ipo ezalaka propre. Mama, lelo na ye kolobela ba infection, ba solo oyo basi babimisaka na se eza malamu te biso awa na cabinet ya docteur Hakim toza na bakisi nyonso ba produit nyonso oyo koyede bino po bosisa ba malade na bino nyonso tu wana okomona mwasi mosusu na ye na mbeto ozolala ye ozosiba ye ozokaba mikinza bamipepe ezobima liboso ofungoli ye kaka makolo boye solo ebimi okoki kutu te na posa papa esili mama na ye mpona kolobela mwasi faut kozala propre mwasi faut kozala propre et surtout na basi oyo bamesa na vi ya bibakabaka ake na wenze asomi mwa poussière natya po mbala azalanga malamu azwi mwa eloko onatya po mbala ayokanga malamu mama eza na baconséquence mama eza na bainconvénient nango yango na ye kolobela mwasi faut kozala propre ozala monene to moke oza na taille lokola ngai yaya mwasi faut kozala awa po oyo nde sekele ya libala bamama yango nde na ye mpona kolobela bino yango nde ye mpona kolobela biso mpona kotalisa biso bandeko na biso mosusu bazango bamater nanga na tunu question nanga Jenny yebisanga mwasi normalement il faut se kola nzoto ne combien de fois par jour? Bon, moi si normalement, moi si aza propre, o alingaka propreté na ba o baza salité na ye pona bino. Moi si normalement faut que sokolaka 3 fois par jour. Moi si faut que sokolaka 3 fois par jour. Kolongwa na yo na mbeto. Kokende mbala mwa kosokola. Mama, misusu pe komona ke tongo ngo kaka boye. Na bana mama kosokola. Na nasali misala te. Zwa ta mai na yo. Kende na douche sokola. Sokola no bata se yango sokola no libola ngo malamu ozwi kaleso mosusu otie na nzoto nde obandi kosala misala na yo ntango kosala misala na yo esilisi na moi na journée ozwi nzoto na osala nini osokoli yango lisusu obongami mama eza teke banda babala yo banda yo okota na ndako okomaka komitika soutien te eloko te liputa banda ntongo ti pokwa papa bimaka tikaki okanga bongo ndenge mpa kozonga kokutela yo te mama te mama olambi obongi sosisi okoti susu douche osokoli yango mpenza malamu nga ata ngai mama so oza na pompe ya likolo te mata de kantine moko osaleli ya kuna
nyonso esila ya kuna après oye kosalela sikoyo nzoto na yo ntango okosilisa osisi misala nzoto na poko ntango papa koya osiaka mpe osisi avant yo mata na mbeto na yo ozwi susu mai na yo osokoli ose rafraîchir lisusu mwa malili wana esalaka papa mwa bien ozomona mingi nazolobela basi oyo baza na maladi mpo mingi ekoma solo wana eza maladi ekomi deja maladi ata ozwi kantine 20 osokoti kuna oke kosokola solo ekosila te mpo okomi deja infecté ozolala na mobali ofungwami tala libolo monene lokola kopo papa kokokota mutu atali kuna atali abimi te mama mwasi bongo te yaya nayemi mikolo ya bato oyo baza na bainfection bato oyo baza kobimisa mipepe liboso bato oyo alongoli kaleso na ye solo ebimi bato oyo soki alongoli kaleso na ye kaleso il faut etache en tout cas naye kolobela bato wana nayeli bino baproduit ezali na cabinet ya docteur Hakim ezotraite maladi nyonso ezobikisa maladi nyonso bokono nyonso ndenge biso moko tolobaka sauf eliwa na vieillesse yango nde naye kolobela bino bamama yango nde nayaki vraimen kolobela papa na ngai yango nde ndeko na biso Jenny yaki kolobela bamama aye koteya bamama aye kosunga bamama parce que balobi solution ezali docteur Hakim azali wana mpona kosunga bino yango wana tolobaka docteur Hakim bakongona nyonso bandimo déjà salisaka kongo mboka dans la terre de tes ancêtres Jenny nanga na toute question oyo est-ce que moi si vraiment mpona biso bajo mibali mpona kosepelisa mama il faut bete combien de coups papa wana soki okomi koatake nga wana seke ifo nazonga kota bapapa melona kondo kota bapapa te toza na solution nyonso papa mama ngati nga te na opesa te neti yo Jenny personnellement yo moko olingaka mpono tonda ozala satisfait tosepela fete les camarades na papa olingaka papa koma na combien de coups parce que c'est émission ya sans tabou il faut qu'on se le dise merci papa journaliste mais mpona ngai ndenge docteur Hakim azali aza mpona bamama na bapapa biso nyonso toza na nsima na ye nga mobali na ngai aza bien taye nga ata moko wana mais 18 ans o comprendre 18 ans ata na bi 18 ans donc eza lokwa moto asali nga ata 5 mais aza na moko mpona nini docteur Hakim aza baproduit ezopesa bopikiliki ozomona bon ça dépend ça dépend bamama misusu balingaka moko mibale mais il faut sentir il faut yoka mosala fo makolo elenga lia mbongo pamba te mama lia mbongo pamba te bon mpona ona yebi te Jenny oza émission ya sans tabou mpenza donc noir sur blanc comprend par rapport à image nayebi te olingaka peni ya mobali ezala monene ezala mokuse to ezala molai en tout cas biso bata mikuse nazonga na biso bata mikuse ba matrice na se est-ce que boye ba biso matrice za pena awa bon nga penza nalingaka sima bina ningaka eloko molai te naninga eloko molai naninga eloko evimba kwa ocomprendre parce que nga na muta monene biso bata minene bamama soki ozwi mobali aza pena na eloko na pena ndenge docteur Hakim pena aélargisaka ngo kwa soki pena ekoti yo faut sentir nga pena alinga pena baboraka yaka nga alinga batrombone yo linga batrombone ekangaka matoi ekangi matoi osengi mai omela eza te papa merci donc continuer par rapport à image solola basolola bosabonner massivement na docteur Hakim officiel babisite impact na idéologie par rapport à image munganga wala iba munganga nyonso solution ya bamaladi incurable ya bamaladi oyo bamingaka mosusu balembanaka solution eza moko kokende mosika te okende luka solution wapi solution eza pas docteur Hakim na solution ya maladie tout par rapport à image de j'ai dit toujours continuer bongo sikoyo mibali oyo balingaka kolala basi na nsima na masoko to basi oyo balingaka mibali balalaka bango na masoko ezaka mabe to eza malamu bon eza mabe te eza mabe te mpo eza plaisir eza mabe te yango tozolobela mosusu oza na mobali na yo alingaka na ye mingi nsima ozomona efe mobali azosala yo mpe na nsima mama ekoki kokrele yo mpe oyo tobengaka pota libumu ozomona alors ntango mwasi même si ozosala rapport sexuel na mobali na yo il faut oya ndenge koentretenir nzoto na yo
ntango ozomela bakisi bapona ya mokongo na ya liboso na yo ozomona donc eza bongo liboso to nsima eza nango mabe te mais yeba kaka koentretenir nzoto ozomona eza na sens wana ezalaka nango mabe te eza nango kaka poso ndenge motu sakoki kolingela asalela mais fo ebaka ndenge koentretenir nzoto na yo donc tomonaka basi mosusu bozolala na ye okoti kaka boye mama na nga mai mamoburu ok nayebi ke mwasi okoti fo kuti aza stage ozamaka mwasi fo azaka caoutchouc mwasi taka ozokota fo okaka caoutchouc mais lelo ekoma sele mosusu kitchen okale so bongi solo moko mabe donc odere moko désagréable ntango ozokota peni boye pénétration facile mbala moko na mai ezalaka dinani mais omoni biso basi toza na bandenge ebele mpo yeba makambo nyonso na ndenge nga nazoteya bino oyo fo ozala kaka pembeni ya docteur Hakim mpo yeba makambo nyonso tu omoni mwasi soki ozobima mai ebele na nzoto eza malamu te mwasi soki okauki makasi na nzoto eza mpe malamu te nzambe asala biso oyo babengaka mwa supu omoni mwa supu wana ezalaka me ezala annexe te soki olingi oyeba mwa supu wana ifo ozala okosentir yango ndenge nini muna mwasi mosusu aza na basupu be baperte blanche ebimaka ye pambapamba ozomona to aza na ye bi asokolaka na ye mpe bien atiaka na ye mpe propre mais abimi na mobali te me mobali akokota ye akokote kaka polele mama oza déjà infecté mama na ngai oza déjà infecté potali mpe efongolaka se ya mwasi ekomisaka libolo ya mwasi monene soki omoni mwasi akomita mosusu na bamai kobima bongo koti boye omoni embouteillage na kati seke mwasi wana aza deja na infection mama pusana pembeni kaka docteur Hakim koyoka soni te mama toza wana mpo na bino toyambaka baka nyonso toza awa mpona kosalisa bana ya Congo monde entier peuple mobimba toza awa mpo na bino leo tokomomona mibali mpo awa na Kinshasa mbala sepela na yo famu na yo ozala poitrine avancée ozala bena mwa mabele mwa minene evimba epuis fo ozala na cimenterie donc sima ekoli sima pena fo ekola ozala grosse molili lokola yo boye sikoyo eske baso baza nzoto mikiangi peut-être poitrine ezala avancée lokola yo boye est peut-être mwa babafle ya eske bosalisa yango mpe na kadi docteur Hakim epesaka forme ya nzoto ya mwasi oui epa na biso tolobi awa apart kimobange na liwane tosalisaka te oyo nyonso etikali epa na biso solution ezali mama soko olingi okoma lokola nga moko naza exemple vivant oyo bozomona nga moko oyo soko olingi koleka ngai yo kaka soko olingi okoma lokola nga toza docteur Hakim azali aza disponible mpona bino soko olingi nsima eya mwa nsima eya eza na bato mosusu balingaka mpe mwa mpende ozomona okozala na nsima moza na mpende te bamassage mosusu twana epa docteur Hakim azali ozomona azopesa forme ovandi mpena bona papa opesa papa mpe posa ata papa akoloba na miso te me na motema ataki mosala motema ezosimba te mama yaka toza na solution babesoin na bino nyonso boya ebele na cabinet docteur Hakim ezopesa solution na baproblème ya bato nyonso azopesa solution baproblème ya bato nyonso tozosolaka eza émission éducative ntango biso tobetaka masolo boye toedikaka masi tosungaka bandeko ebele par rapport à image oyo ayebaki makambo te ayeba makambo tomonaka lelo na bafoyer na bacouple ntango oza na période ya fiançaille omona mwasi abeteli mwa biloko moko oso oyebele ezokata motema ozomonaki na oyo papa moko tala akote eza te regard no nyonso akapa mwasi oyo mais so obali mwasi wana otie na ndako bokompale moko habillement échange akotia su bote bone oyo otie boye te amitiki lokola mama moko boye eloko wana yango moni etindaka biso mingi bapapa tokende kotriche libanda conseil nazopesa na basi ya ndenge wana azali bien po balinga mo bajupe mo batalon mwa kabelo mwa parfum banini metanga na ndako amitiki lokola mama moko boya bana soki kombe oke mosu peut-être aka na mwana moko conseil nde kopesa na basere po basala bacomportement ndenge wana yango nazoloba bamama na biso bozwaka temps ya kosabone vraiment na chaîne na biso docteur Hakim officiel toza na mateya ya nyonso ya ndako ya kolamba ya mbetu ya nyonso ya propriété ya kibomwasi mama mwasi komitikaka te bakosa bino te o baujana o banini eloko te mama l'expérience compte ndenge bomoninga benga ujana kokokotolanga mobali te na ndenge nini
ndenge nini mama faut que entretenir nzoto na yo biso epa na biso ezala oboti bana 4 5 10 biso pa docteur Hakim atele bakisi ezali mabe na te po yaki kotelema ata libumu ezalaki na nduto oboti bana ese ebebi nga mwana kende pisine na papa eza te nga naza boye awa toza na bakisi ya nyonso nduta kotelemisa mabele kopesa forme ya mabele kopesa forme ya masoko toza nango mama komitika te kose désespéré te mama yaka na cabinet docteur Hakim Chebi José toza na solution ya makambo nyonso. Produit pour na kosilisa nduta tampon bouton tache chute de cheveux ekiti na $5 et $10. O ndeko oyokaka lisusu soni te na nduta kozala na nduta tombende zanjila eza kozala vraiment salité. Obésité eza maladie tala ndenge okoma pema libumu lokola mwasi ya zemi. Produit naturel ezali ekosilisa yo libumu kilo pe constipation yo kangamaka na ba meche ba perike chapeau produit ya kokolisa suki olingi ba poil olingi favori c'est possible. Beauté ya mwasi ezalaka nde na suki na perike te yo mutu mino toboka kari dantere nyokola yo munoko solo nzoto solo tozali pe kotraite hémorroïde infection hernie myome kyste fibrome prostate sans opération. Du nouveau, élargissant pour homme, longueur XX, vimbissa pour femme et amado original. Na Kishasa, tozali na Kitambo nzela ma campagne entre Arrêt Mabaya na Maison Mungu, avenue Vivi numéro 32 avant Poma Kelele. Na rond-point Victoire, avenue Ikelemba A9, na Simaya Acropolis Bekatem, Matonge. Chili, Arrêt Bitabe, en face ya deuxième porte marché Liberté, na immeuble Oyo Ezali na auto-école Camps, na deuxième niveau. Na Brazzaville, Texacola Tcheme, 99 pour Congo, non loin de Sansa de Mkondo, la base. Benga Bissona 089 86 27 692 081 99 91 ça aide na Brazzaville na 05 360 82 26 04 487 51 15 cabinet docteur Hakim Chebi José maladie nyonso ebikaka sauf la vieillesse et la mort. Donc ba maman boya penza ebele bo s'abonner vraiment la chaîne oyo mate ya nyonso ezali mbala sima kutunga na kokena piscine na baninga na nga oyo bakendaka na cabinet docteur Hakim bazwaka ba traitement bomona ndenge loposo na biso ezali basi ya mabala bazali bango bazali otokozana na bango bokomona bango et puis na kolobela mbala sima ndenge nini mwasi ifo abongisa mbetu na ye ya libala mwasi ndenge nini ebongi alamba biloko oyo elongo bani mpona mobali asepela biloko ya malewa te ya balabala te ifo kolamba ya mobali malamu kosekele ya libala esimbami na nzongo moto akosa yo te na kolobela lisusu ndenge nini mwasi ifo aservi mobali naye na mesa pour servir c'est très important maman c'était que je tala pasa mneno chekuna kufu kuna na ngambo biloko kuna na este kopo kuna soki ndenge nini tokolakisa tokoteya kaka bamama mpo tozala kaka bien mpo tosunga mpe bamama na biso ya mokili. Merci nauti koyoka kolobanga solo ya piscine vraiment eske na banzoto nobuwa minene mwasa mbiji boye na batenti oza nango eske oza na nduta okondokisa biso soni na piscine kuna te tomona kuna banduta lokola baterase nayebitelo nduta eza te na nsima kuna tomona banduta te uta na wapi docteur Hakim ya biso azali akufi te aza nani ngana kezo ata kutu tashe okozongo wepi mama nana te lokwa ya bebe libanda nanga tina kati okozwanga banda na makolo si likolo naza kaka même couleur bokosepela nanga kaka na oloba mingi te ata bokwa edire bokosepela kaka tokodécouvrir onga kuna na piscine ozoloba na biso tobi ezala bongo po toyebi ke bafille nyonso baleka pa docteur Hakim oyo bazwa soin ya corps na moko pa docteur Hakim baza toujours ba vrai chéri oyoki so na monoko te oyoki na se kuna na selembao gabiole oyoki solo te oyoki ntango osala pénétration ozoka nde ozokodende na caoutchouc oza kodende na caoutchouc bongo nde ezalaki ate okoti boye vraiment lokolo plonge na kati ya rivière Makelele
Wande mabemba la moko automatiquement na bengana moi ça bon vivre na auto na ngato na ko compte na senti dans tout à caoutchouc affrontement vous comprendre affrontement ezaka ndenge na soka moto na soka lengi fête ezala kitoko na mama Jenny na éviter par rapport à image to moki na soka émission na biso o peut-être onge ko luba oloba kité au cas favorable ngo se présenter devant yo pesela indusa mema biso na ntwaka panza. Bon, mingi biso toloba kaka na cabinet docteur Hakim biso tobikisaka maladie nyonso. Tobikisaka maladie nyonso sauf la vieillesse et la mort. Donc boya ebele bino bato boza ba problème tout ça bino ya poso, ya nzoto, hémorroïde, infection, impuissance sexuelle et tout. Tous autres traités ma maladie une chose à la moi mon bali azara na posa ya moi cité soit moi si pas dans la posa mon bali te pour era mo fusi nga mbali ya fusi en vague chérie na zape na posa biloko nyo so wana exact traitant toza awa na cabinet docteur Hakim chez José boya na ba problème ya bino nyonso boya ko soumettre yango toza wana pona bino to ko aider bino. Merci beaucoup. Merci dans notre balanda qui biso de partout où ça si tu es part d'idéologie vous s'abonner massivement vous s'abonner na docteur Hakim officiel na si bon na bagage bon ba rigolo vous avez des missions du genre ba piscine mais donc biso vraiment ba variété à moi trop hein moi monotonie to ki bango parce que tout ça pas comme les autres ndenge docteur Hakim moi le bara na ça pas comme les autres docteur Hakim Kambala nous tous en États-Unis vous en Londres vous en Chine vous en Ottawa vous en Caroline du Nord vous en Toronto vous en besoin de produits à docteur Hakim numéro ça affiché wana liboso ya ba poste téléviseur na bino liboso ya caméra ya ba vidéo zo mona numéro eza wana docteur Hakim okobenga place nyonso zali qui se kokomela yo okotinda mbongo ba baka kina chance boye ba mutu bobo qui se kokomela yo esika nyonso zali partout dans le monde bo s'abonner massivement. Merci na mutoyo tokom na suka na mutu oyo na robenga cordon na biso o cordonaki donc moi ba dédicace pe na ba o nyonso ayo banandio par dans le monde ba mbote par rapport image quoi ningi ra ezala. Ah bon, na pesi mbote na mokili mobimba potolana na partout totala maka partout international na pesi mbote na batu nyonso o bazali kotala biso biso toza wana mpona bino numéro na ngai pe ezali 081 180 21 43 soki obengi ngai okozwa nga na kopesa bino ndenge nini ya kokutana docteur Hakim ezali 081 180 21 43 numéro ya docteur Hakim pe ezali wana na baya ya ekran na bino bobenga toza wana mpona bino tokosunga bino. Merci beaucoup. Merci comme la souka émission na biso na pesi ba mbote ba remerciement na yemo docteur Hakim babiye ba connaître bandima déjà ça komboka na yo na bosanité assistance à massa na de Kusta son ingénieur de son de Kusta top goudron ko bosa noter cordon notre cordon ba mbote bele cordon ah vraiment papa Mamos Papa Pamos, merci. Babi ba image qui tombe au monde rawana, Isaïe, un grand réalisateur donc des fois donc on a qualité image par rapport à image qu'on a oyo et qualité en tout cas je m'arrête ici. Mes salutations à tous et à chacun. Merci à Balanda Ibiso, Mistral, canicule, orage, Wakisha, boucle na limoni par rapport à